déjà et les kimikolo les camboya changement de mentalité bino bozali ko senga ba konzina bino ba changer mentalité ba tika makamboya moyibi ya kotia kambongo ya peuple na libenga tumoki yango. Na lobi bino peuple, bozali kosenga biso bakonzi, totika makambo ya moyibi, makambo ya kanyaka, makambo ya kotiaka mbongo ya peuple na libenga, biso pe toza kosenga bino, po bosunga biso na eloko wana esengeli bino pe bobongola makanisi na bino. Nonde bozali o babenga na français souverain primaire. Papa gouverneur a rappelé un mot, priorité na biso ezali le peuple d'abord. Mais kasi po peuple azala d'abord et sengeli peuple ala kisaki bokonzi na ye. Po binonde bozwaka mukano ya kotia mokonzi pe ya kolongola ye. Alors, ce qui vous a dit, bino moko, na contrôle na binote, alors ça veut dire que bokonzina bino vous allez vous boire quand on a balabala. Souverain primaire, les amis, peuple. Peuple et sengeli, yé moko, abanda bolak sabakonzi, nengenini alingimbo kanaye et tambola. Bawuti kona kisabiso awa na papa gouverneur que ba salité oyo tozali kobwaka bosoto wana oyo tozali kobwaka soki toutilize yango malamu toko régler ba problème ebele ezali na kati ya Kinshasa oyo po bosoto wana na mayele ya ba ingénieur na biso ya lelo bakoki kozwa yango soki bobwakaka ngo na esika moko elongo bami bakolokota yango e bakoki kobongola ngo na makambo ebele na biloko ebele bosoto wana bakoki kosala nango bapave oyo ya se babanda kodale babalabala to batrotoir bosoto wana bakoki kosala nango makala na esika tobukaa banzete toya koluka su baproblème misusu ntango bambula ezonoka esengeli kozwa bosoto wana kobongola ngo makala kobanda kotumba nango biloko ya kolia bosoto wana bakoki kosala nango mpe énergie boyebi bino moko ndenge likambo ya courant emonisi biso mpasi na mboko oyo mais à partir ya bosoto wana bakoki kobimisa gaz wana bautilize yango epesi courant donc bozomona que makambo wana ezali kaka etali biso moko etali comportement na biso tokozala nango etali mentalité oyo ya sika esengeli tobanda koadopte boya koloba te ke non tata leki ndoki noko ndoki ye moto abwakai maladi oyo ebomi ndeko na biso non etali comportement na biso ndenge tozali kotambola mikolo nyonso na bino mpe baburgmestre oyo ya bacommune na biso ya Kinshasa esengeli bosalisa mpe bahabitant ya bacommune bolukela bango bapau na bakombo de telle sorte que basorganize rue par rue lokola tozaka na bachef ya quartier bachef ya babalabala esengeli baorganize de sorte que chaque week-end ata lokwa samedi boye bato nyonso bayokani bosoto na bango nyonso basangisi yango na esika moko
Comme ça, ville ya Kinshasa, pour tous à la masolo, n'engue gouverneur à Ebisibino, n'a pas partenaire, Oyo Bazali Gomene la biso ba mituka spécialisé, Oyo Lokotaka Bosoto. Comme ça, Binope, Bolakisi, volonté na Bino, ya koninga ko vivre na pauvreté. Pauvreté, ils en ont avantage et belé. Et pour résoudre ma problème, la vision de la santé, mine. Pour tout confisquer, ma tout est belé, na pongoawa, na gozanga mouyeba. Tout ça, c'est origine ya maladie, n'est-ce qu'à mon sousou, alors que responsabilité, et ali a biso banso, na comportement, na biso ya mabe, tout ça, la gana ya mou. Likamo tozo sala lelo ba tata ba mama surtout bino bilenge esengeli bozwa na motuya bino bilenge bozali avenir ya mboka na biso ngai na tiaka makanisi na ngai pe elinga na ngai na ba jeune ya mboka. Na yebite soki to éduqué ma jeune na biso malamu Congo na biso lobby et kozala mboka ya bwanya ya mwana message oyo mingi nazali kopesa bino bilenge ba jeune ya basi to mibali. Bozwa likambo ya Kinshasa bobeto yo lokola œuvre na bino. Bomema yango na ordre ndenge bomesana tango bolingaka likambo. Bomema yango de telle sorte que chaque week-end tomonaka mouvement na kati ya ville awa ba jeune na biso bazali kopesa na maboko banongola likambo yo ya Bosoto na kati ya Kinshasa. Kinshasa na biso yo bino bobota makana no teta on biso to abana mike papa gouverneur a rappelé ngo bazaka ko benga ngo King Label. Kaka biso moko na ko bebisa to ko bebisa Kinshasa to ko changa ngo kongo to ko bisa ngo King Label. Nyonso wana on a comportement na biso ya mabe nga na semi bino ba jeune parce que naza ko croire na bino bozo mi se na biso Kinshasa na belle kingi ezonga kitoko to ko sala manso biso ba autorité to tia na maboko na bino ba possibilité oyo ko permettre bino bosala ka misala wana sans que et ça n'a pas conséquence na santé na bino. Yango wana nazali ko responsabiliser ba bourgmestre sous la supervision du gouverneur de la ville. Bourgmestre Nyonso esengeli a organisé ba brigade ya ba jeunes na kati ya ba quartier. Ba jeunes wana bazala équipé. Ba jeune wana baza la pe motivé parce que ils appellent bien dire que bonjour ça ça va de misala no kwa bangamba bambongo oyo bozali kozwa na ba taxo ya ba wenze bo pesa ka ba jeune basa le la kaengo moke ndenge wana tokoye kola ndenge ya kobatela mboka na biso esengeli mpe bino ba bourgmestre na mwa ba moyen bozaka nango bobandaka kotia ba conteneur ya ba detritus ya ba déchets comme ça tango ba citoyen baza kolokota ba Bosoto wana bayebi esika nini baokende kobwaka yango en attendant service public emeka kolokota yango emema yango
na centre oyo ya traitement ya ba déchets biloko nyonso wana ezali ko eza maloba eza ko bima lokola biloko moko impossible bana biso mais nga naza koloba na bino avec ndambu kaka ya volonté tokoki kokomisa Kinshasa na biso oyo peto pe kozilisa likambo ya mitungisi ya ba maladi mitungisi ya bangungi mitungisi ya ba érosion makambo ebele ekoki kobonga na kati ya Kinshasa oyo et puis nsima na yango tokoya kotala ndenge nini tokoya kozongisa ba espace vert na kati ya Kinshasa ba espace vert esili nyonso likolo ya balotissement mboka ezo ya monene bato baza koya bazobakisama bobuki nzete emati pa moyen bato nyonso bakoma kobuka banzete alors que banzete oyo yango nde ebatelaka biso mpona oxygène ezala malamu ebatelaka biso mpona mopepe oyo tozali korespire oyo epesaka biso maladi te nyonso wana tokosala ngo elongo na bino mpo biso tolobi le peuple d'abord lokola tolobi le peuple d'abord esengeli peuple amizwela ye moko initiative wana nasi naloba na bino banda nazwaka bokonzi banda botyanga na tete ya congo ke ngai nazali mongamba na bino naye kosalela bino mosala esengeli baministre badepute baburgmestre bagouverneur bango nyonso bazwa filozofi wana tozali bato ya misala ya peuple toye kosalela peuple mosala toye koluka babomengo na biso te toye koluka nde bomengo ya peuple donc bozali na droit ya kosengaka bakonzi na bino kobanda na chef ya quartier tina mokonzi ya ville kosenga bango basala oyo bango par mais avant bino bosenga bango esengeli bino mpo bozala na droit na force ya kosala yango esengeli bino moko mpe bosala oyo ya bino par na bino ezali kobongisa moto na moto abongisa na esika oyo azali bolanda mateya oyo ndenge napesi bino bokoka kokende na sens oyo ya kobongisa mboka na biso Kinshasa mboka na biso oyo biso bato toyebaka ngo mwa kala na bakulutu na biso oyo babotamaka liboso na biso bazalaka koyebisa biso ndenge na afrique mobimba Kinshasa ezalaka kombo moko lokola lelo toyokaka ntango tolobaka paris n'est-ce pas que bino bolobaka bandale eza paris bolobaka bandale ya paris bon paris wana bazalaka kozwa mpe Kinshasa ndenge wana kala alors soki mpenza bandale eza paris ya zolo bokomisa yango lokola paris boza mpe na possibilité ya kosala yango voilà nabanzi toyokani nalingi nadeklare a partir ya sikoyo lancement ya opération kin bopeto kolwa batela biso banso totala ndenge nini tokokende liboso na opération na biso kin bopeto merci beaucoup Madame Tire, tu es un peu plus de temps, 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 tu es un peu plus de temps,
Lubila, Antishimji, Chelen and Quo, Kudin, Lubina, Muski, where Timata Kintasa, Gentilin Babula, Udukin Laboise, Timata Kintasa, Timoleka, Timata Kintasa, Timinara, and Machimikala, Majituma, now Lumitangina, Mobi, the Pepe, Tutumba, Tumena, Kalamakubanda, Mokleso Boise, Mitchum, Jumpa, Timata Kintasa, Muntu, Sumabu Sangibo, Mabi, Sukolu, and Mujumu, Lumi, Bonu. Alaja, but you must have a kinta sa mushuka mokosa, bokumana mabumusha a mankenda, muso mbelumwa bantu, baweto, balonji, bachobi chukucha chukuna kwa mwalata. But mankenda mika mabu jusomba, mani wasenuka kwa mubiji, aji buko yusoma mwabu jumusomba, masama kabuka bwatumikala fumina, uwa msawa mneto, jukuja nkwa msawa banda baloji. I am going to go to the house. Matin du Bango de Costagalani, un officier, tiens, madame, tu vas te faire un peu pour le coin de la Yasolo Rasheketa, Maebozela Kimuko Mualelo, et Uti Kopesama, Nzela, et Bana Mokambekolo, Félix Antoine Tseke de Chilombo, Namae Matali, Molulu, Yakin Bopeto, Mokambekolo, Yambo, Mokambe Mokozikin, Tassa, Jantiningo Bilambaka, Azaki Maloba, Pona Kotalisa. Ete na mbuko toko kama alibuwa tuku motoba, babota bazalaka kama koto kama banei. Kasilelo bakomi milioni zomi na mitano. Sima mibu zomi bakokoma milioni tuku mbae na mitano. Tala kama imasu mabongisa maki, mwona bato koto kama banei, kasina milioni, eko zala penza mwa mpasi, mwona tina ya kosala yango. Bongo sika mokambi, yengwa mokozi Kinshasa, atalise te kala Kinshasa benga maka, Kinshasa la belle, lelo ekoma Kinshasa la poubelle. Kinshasa la poubelle. Bongo esengeli motonyoso, aeba komi pesa, pona kozongisa Kinshasa bopeto. Tala kawana, mululu mwabolongo li bopeto, bobandi mokambe kolo, asala ki angwa tiki mokambi yengwa mokozi Kinshasa, sika. Bakambi moko na moko, bazali koleka, pona tina kolongola, Bopeto o mabalabala. Félix a toi tiré Chilombo. Atali Sisoki. Biso baso to kolongola bikunde. O mabalabala mabiso. O katia terase. Yogozale sengwe kasi. Pona tina kosunga ite. Badobaza lanzoto. Mala pe bo kolongono banzoto. Bo salema. Bongo soto gotika. Biska bie biso to zayu kofanda na bosoto. Yogozala malamute. Nzoga bosoto bie to kolongola kabikunde. Biko sunga. Na kati nango. Bako sale la mwa. Mabanga make make. Maibako yuko cho katia nzila. Poeza la malam. Bako sale la yango makala, pona bolambeli, gaze kobima, peko pesa lotiriki, maimasu mazali kotalisa, misalamie, mokambe kolo, atalisa bete, yambo, baike, babotama, Kinshasa benga maka, Kinshasa la belle, kasilelo, ekomi Kinshasa la poubelle, biso baso to sala, biso baso to mi pesa, pona kozongi sango, Kinshasa la belle, bakamba bingumba, bakambi, bakomin, moko na moko, aiba bongo kosangisa bilenge, ya komini ya ye, Mwana tina mosala motali salongo elengia mosala. Nzoka nde salongo eye eko sala ete makamo masala ma malamu. Salongo eko sunga ba komimi na biso eza na bopeto. Soto zali kozela bakambi. Baiba bongo ko pesa biso. Bolambo wa bango katia misala. Biso pe lokola babotama toye bape ko sala malamu. Na longolo kolongola kana nubikunde bosoto zinga zinga na biso. Mokambe kolo Felix Antoine Tshisekedi de Chilombo. Abeti sete na bilenge. Abeti tango iso. Elika neza na bilenge. Pamba te bilenge. Soko lelo. Bozali bilenge. Bozali bakamba lobi. Kasi maso makoko sa malamu. Nanzela ya mbongwana ya makanisi. Eza la bakeli mibeko. Eza la bakambi. Baike bangowana. Bazali kolongola. Bikunde. Ezali ndakisa. Lolenge mokambe kolo Felix Antoine Tshisekedi de Chilombo. Ala kisibiso. Alobila wakamba komini.
moko na moko abongisa bilenge bya mosala apesa na bilenge bilenge basala mosala kasi mosala apunda te mosala ofelete mwa matabisi ma mosala mosoye kozala pona bato ba kosala mosala talaka maloba matina maye mokambe kolo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alobi mokomolelo asengi na biso totika kokata nzete nzete pesaka biso mopepe molamu mopepe mwa bokolongono bwa nzoto kasi likambo ya motuya abi bango bakambi bazali basali ya population esengi population ayeba kosala pona tina ya zinga zinga ya ye eza na olenge ya malamu talaka maloba matina mokambe kolo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo asengi na biso tozongise ngumba mokonzi Kinshasa yezonga Kinshasa label ndeko ya ngai mujinga epayayo. Voilà, je passe la parole à ma consoeur Lisette Sakala pour d'autres explications. Oui, Lisette Mujinga, comme tu viens de le dire, c'est officiel, lancement de l'opération Kinshasa Bopeto. Nous pouvons dire que toutes les activités menées jusqu'à présent doivent être considérées comme préparatoires à ce lancement de ces jours par les chefs de l'État. Le président de la République, Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo, est revenu sur la gestion des déchets, car ces déchets peuvent être triés, recyclés et être revalorisés par la suite. Et tout dépend de la mentalité de chacun de nous. Alors chaque Congolaise et chaque Congolais doit s'approprier de ces projets qui veulent le bien-être de tout un chacun. Nous devons apprendre à rendre notre environnement salubre. Le bourgmestre et le président de la République à rappeler leurs assignations. Ils doivent travailler en collaboration avec les chefs des quartiers, les chefs des rues pour amener à bien ces projets de grande envergure. Le président de la République a promis de mettre tout en œuvre, de disponibiliser des moyens pour la réussite de ces projets afin que Kinshasa revienne dans ses anciennes habitudes. Kinshasa Bopo, Kinshasa Kinmalebo, au lieu d'être une la poubelle. Le chef de l'État a responsabilisé les jeunes filles et les jeunes garçons. Il leur a demandé de s'approprier de ces projets, de prendre à cœur ces projets Kinshasa Bopeto, car avec ces projets, la ville de Kinshasa pourra attirer des investisseurs, la ville de Kinshasa pourra devenir attrayante par rapport à toutes ces activités. Voilà Lisette Mujinga. Voilà, Lisette Sakala, juste pour rappel, toutefois, le gouverneur de la ville province Kinshasa, Jean-Tini Ngobi Lambaka, initiateur de cette opération, a suggéré qu'il est difficile que tout le monde soit présent sur les sites qui abritent cette manifestation ce samedi 19 septembre 2019. Voilà pourquoi il a suggéré que d'autres restent dans leurs communes respectives pour le même exercice. Il a insisté également sur le rôle des artistes musiciens, le rôle qui est de vulgariser Kinshasa Bopeto dans des chansons afin de transformer la ville de Kinshasa en ville propre. C'est possible de compter sur l'efficacité et l'implication des femmes et hommes des médias, les animateurs des émissions musicales pour la réussite de cette grande opération Kinshasa Bopeto. Mbasuli komino banda lungwa mbalu wase bamba na wase komino banda lungwa komino lujini bukoya kufuto komino yonsu imika sandi mamu chimenga cha Kinshasa ya kuhu bagi basu embele mkomino banda lungwa bambale mandal se pari fumajitu mwaya yanka yenda mwoku la uleje wase bukoya bosu jubika le kupatuka munda mwama komino mishishi na gane bakunisho bukoya mbalu wase kudi sosiete mitu kuhisatu imito bia na mika na duvarana nguve na mulichiku wachima cha Kinshasa bikala mwakulu kwa kwanto kuna kukwa yebu kuyena abu ni kuku jumuna kukwa yebu majuma kubuluisha kabu jumbu majuma kwa mulichiku wakula babu njina majuma kubuluisha makala kula mbala u majuma kubuluisha tupe tuanzembu tujuma kwa mulichiku wase majuma cha Kinshasa kama ikupanga tuwe tuanzembu na asha
Félix Antoine Sikachulombo, où l'homme qui va bourgmestre, Balombodi, la commune Lyon, je me suis dit à Kintassa, pour qu'on ait un bouchou de bout, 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 pour Je suis un peu plus de temps. Tulanda, mabu juma iba kupitagana, ibiyansi wase, maika ikupitagana mimpanasha, maya nukwa juu ula, mabuele bantu kumpangu, lake banshu, mishishilangane, biyansi wapinu kwehu, fumu mune mbutu wate tututunga, mbutu kwenye kayaenda, mbutu wase, mbutu jelu, nyanga te chikasu, mbutu shikukwaya, mbuele mbukubelu, mbawetu balandu batuwa mchikucha jitunga, kabia kukala nukwa jimana cha gita sana asha, kati profesi yosu mbutu mabitini sambo, mbutu sandi mbutu wate kwa kongo demokratiki, mbalo mbibwa, Je suis un peu plus de temps. Ma tante Rachel Keta na kupesa mundinga bapanya luzolo mutimbe bwenu kena kulanda kubanda nsuka batokele awa na komina bandal kifulu ya nene ina mfumu ya nti pona kasamu na kuzibu ya te kupesa nzila na kubandisa bisalu metala kini mbeto tope kukatula doti na mbanda Kinshasa bwenu kena kulanda bampovo ya mfumu ya nti mbeto kuzabisa tina bamvula lutaka tama Kinshasa vandaka mundindu pari Bantu nyoso vanda kukatuka na bainti ya Afrika zola vanda kukwiza awa na Kinshasa sana kutala mutindu Kinshasa vanda kungenga pena batangu ina wa vanda kubokila Kinshasa mokini bope ya label kasi bubu ya mekuma kini doti pa mave doti kini pupel pa mave doti meluta mingi ya unde fumu ya nchi mekuza kulomba na nkangu na kukatula doti kupesa iswa na bana kuzinga mbote pamba ve doti kena taka ba mbevo ya mutindu na mutindu mavipi kena kubeba kasi nzoka ande kangu kere na nzatu tope na funu ya kuwanda na mavipi ya mbote mapenga luzolo bendo kele au afumu mbepeza kukula jiboko na meza samu na kulomba na ba bukumese kusala kintwadi na ba batu ya quartier ba chef de quartier mingi penza kukatula badoti bino kila kulanda mutindo yake na kumanisa mfumu ya inti yandi ina andi kena kukita samu na kukota na jitoma pe kukwenda pamba vya nikena banzila mingi to bisalu mingi kasi mutindo data amekuza kumonisa ilugi pe amekuza kubandisa bisalu ya kukatula doti ya teleka mfumu ya inti meko na kila kukwenda kasi bisalu kena kulandila ma doti kila kukatula ma yake suka kaka awa ve na komini ya bandali kasi kubanda bubu konso kilungu ya sabala na bakomini na beto na bibifu na beto beto ke katula ba doti mfumu yandi ina likena kukwenda bana bakena kupesa ya nyimbote sana kusepena ina miruza kusala awa na iti ya Congo. Voilà, c'est le départ du président de la République, chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, qui a procédé au lancement officiel de l'opération Kinshasa Bopeto sur la place Bakayaou dans la commune pilote de Bandalungwa, commune dirigée par Bailon Tseriga Ibene, bourgmestre de cette commune. Oui, Lisette, tu l'as dit, le chef de l'État vient de quitter la place Bakayaou où a eu lieu le lancement officiel de l'opération Kinshasa Bopeto. Nous devons changer nos mentalités, nous devons nous approprier de ce projet qui veut
le bien-être de tous les Congolais en général et des Kinois en particulier afin de matérialiser ce projet. Wasetu wa sikilizaji na wenye kututazama katika matelevisheni, sherehe ya kuweza kwetu kufungua mpango wa Kinbopeto umemalizika sasa sababu rais amepanda katika gari.